Vatican esakoli mobembo ya Papa wa Roma na ekolo Congo democratique wuto le 2 kino le 5 juillet. Papa François akozala na Kinshasa mpe akokende na Goma mpo na komema maloba ma kimia, ma boyokani mpe bolamu. Boko na bayi opposition baboyi kozala na masolo mabandaki lobi na Owando na Congo Brazzaville mpo na kobongisa maponami ma bakeli mibeko na bakambi ya mboka mike. Masolo mango makokende kino mokolo mwa mposo. Bitumba bingali makasi na Ukraine nsima na masolo kati na balakisi bilongi bya ekolo eye na bayi Russie lobi na ndelo kati na Belarus na Pologne. Volodymyr Zelensky, mokonzi ya Ukraine, afundi Russie na kobeta masasi na basivili mpe akebisi ete Putin akoma ti na efelo ya Berlin soki alongi Ukraine. Emmanuel Macron akebisi ete bitumba bikoma mabe koleka nsima na kosolola ngonga moko na ndambo na telefone na Vladimir Putin. Alobi mokonzi ya Russie alingi nde abotola Ukraine mobimba.